Papa, mbote. Mbote. Bandeko olingi bayeba oza nani, na nini mpe ekumeli yo awa, mpe tozali wapi? Toza na hôpital. Wana hôpital na quartier nini na Congo? Quartier 4, na quartier 4, commune ya Ndjili. Nini ekomeli yo? Donc nauti fête, tozali na fête na ba 6 heures moins awa, nabimi nazonga ndako. Nazonga ndako, nakomi na liboso kuna Kizu, namoni siko petit na ngai aleki na moto, aleki ngai na moto, 5 personnes oyo bazalaki wana. Siko petit na ngai atuni ngai: "Olango?" Ngai bi te, nalango te, naza normal. Ye ntango alekani, bato wana babimeli ngai. Lelo babimeli ngai, babi te aza na kwiti, aza na kwiti. Oyo mosusu akoli ngai. Ntango akoli ngai, nalongoli ye liboko na ye. Il paraît que oza soldat, je crois. Oui, naza policier. Oza policier? Eh. Yo moko omoni awa na miso na yo? Ngai moko, ngai moko victime. Pota makasi bongo ozoki na nini? Si yango nazoloba te. Ntango sikoyo nalongoli ye liboko, aye kaka. Ntango aye, babloquer nganga mpe nabloquer. Sikoyo ntango tokwei na ye, oyo mosusu azwi nini ete soki eternite azalaki nango, soki ezalaki nini, abambi ngai. Mwasi na bango nde abotoli ngai kraka, abimisi ngai kraka nazalaki nango na loketo. Donc na mwasi mpe? Na mwasi abimisi ngai kraka nazalaki nango na loketo ntango na bloquer type wana. Wana ba heure nini? Na 6 heures moins, ezalaki ba 6 heures moins. Ozomona mpe bilongi na bango? Bon, nakangaki kaka elongi ya oyo nde nakangi wana. Sikoyo ntango petit na ngai ye azalaki déjà mosika, ntango amoni nde akiti. Sikoyo atelemisi moto, akitisi bato nde azongi. Ntango azongi, alandi mwana mwasi wana, abotoli ekraka wana. Nde sikoyo oyo ntango abimi na kati oyo ngai nakangaki, akimi, aye kokima te, kokanga ya na ngai nawa, tokangi ye, totiki ye na la polise kuna. Nayebi nde esala moyo. Olobi nini, komanda? Ah, faut yo l'état. moko soda, moto mobe komoni likambo na miso? Faut l'état mpenza azala sévère na bato wana. Biso kuna kote tozali, tozosécuriser quartier wana, kimia mpenza. Yo moko kote oyo, kote oyo, kote oyo, ntina bayera boye na quartier 4 awa, ntina bayera oyo non. Hein? Merci commandant. Eloko esemi ndenge nini mpe ndeko abino aza nani? Ndeko oyo aza papa leki na ngai. Tozalaki na feti awa, abimi na 6 heures. Ngai nayeku, tozoseka. Abimi na 6 heures, ayebisi ngai: "Nake ndako, bombelanga masanga na ngai, na ya omela nsima." Mais tokama, toza surpris, toyokake bakuluna babimeli ye, 5 personnes, bakati ye na mutu. Naza na mposa leta atala likambo oyo, atala likambo bakuluna. Tolembi bakuluna, bapareil, kobotola, koboma bato, mpo na nini, hein? Papa Kanyama asala mosala na ye na kati ya Njili. Asalaki na Kimbangu, asalaki partout, atiki Njili mpo na nini? Asala na Njili na quartier 4, akotisa bapolicier na kati ya quartier 4 mpo aboma bakuluna oyo. Tolembi papa, totabutu te. Moto bazokisi aza soda. Merci maman.